basola ka tongo midi poko babi Frank yokotikala kobonga te Frank pongi na nyonso yokola londo mona ka mwana bango place nyonso kotambola okomona kaka mwana bango effectivement ndeko Frank ana zobetela camarade ne po camarade nyana oza na poto wana wa komaki relation makasi na Frank wana botuna ngani avant que tu ndeko na biso ya mwasi akufa ndeko na biso abeta lisolo ndeko na biso ya mwasi aza na morgue ndeko Frank akomi komona ndeko na biso ya mwasi soit disa fiancé na ye oyo abelisaki na poto atindaki na poto akomi komona akomi soki alali kaka boye aomona image na ye soki ake azolamba na cuisine aomona ka image ya fille wana oyo akufaki tala niveau tokomi est-ce que Frank wana akende kosenga bolimbisi epa nzambe na mabe oyo asani to akosenga bolimbisi po bandeko na basi oyo bapetre mwana bango lelo aza na samamela koza Frank yo Frank ozana kimia te na miniti oyo ndeko Frank akomi kolela bandeko. Bonjour mesdames et messieurs, bienvenue dans notre chaîne Rayon JM Officiel TV. Émission la bolandaka partout dans le monde de balobi bamouré na bamouré signor sur 100% story tozana kaka po na bino tozanga ka jamais kopesa mbote na bato nyonso bazo soutenir chaîne na biso ya Rayon JM Officiel TV tozangi jamais kopesa mbote epa ya Castello Antonio na kati ya Belgique bambote belé place obisali vie nanga asola bien plus que li solo. Merci Nata Jomu Kenti balobi conseiller numéro 1 la chaîne na bino babi Tajomu Kenti na kata France bambote belé sans oublier Marina Lisala babi joyeux anniversaire enfant propre babi Marina Lisala. Merci beaucoup bana poto banakin lisolo toza kobeta vraiment ezopesa participer mawa bande kona biso obokenda ka poto surtout bana mibali to sala contact to sola na bino to bongisa kama solo pona soki lelo bino boke poto bobengisa biso bana ba fille o kenop to sala kana bino ensemble mais bozo décevoir biso ndeko mwasi oyo aza na petite sœur na ye apesinga lisolo o abi keno Serge Juliana Mboibetelanga lisolo oyo toti ko perdre grande sœur na biso o aza grande sœur nanga propre auti ko kufa et ça fait déjà une semaine et bembene za na morgue bientôt bazokunda dans 2 jours vraiment que son âme repose en paix bande konanga iso sala participer ma bande kona biso ya mwasi leli abi Serge Juliana Mboibetelanga lisolo o na bi keno oyo akoyoka lisolo oyo aza na poto pe lisolo o ezo concerné garçon mo aza na Belgique azana sur place akoyoka lisolo oyo et que lisolo ezo concerné ba ndeko nanga boyoka lisolo oyo eza ko passer ndenge nini ndeko na biso ya mwasi komonene Marina na pesi Marina mbote place ozali babi ya joyeux anniversaire na Marina auti ko benga ngai Marina on a pesi joyeux anniversaire te Marina mususu DJ babu ayi Marina mususu na bi o joyeux anniversaire te Marina a pesi kombo abi que non Juliana Mboibetelanga lisolo au grand sœur nanga kufi aza ana Kishasa aza na morgue na minute o azana morgue tozo lela yango na yemba ngepai na yo obetelanga lisolo oyo parce que mutu ngo akoyoka ebi que non lisolo oyo ezo concerné de kona biso alobini abi sœur na ngai azaki kovanda ana Kishasa tant avant na Kishasa bazaki ko vivre na garçon o que non azaki ne lokote azaki na mbongo te azaki vraiment na situation te dans situation ezate azozanga même na lipapa ne eloko do ya kolia ezate avant d'apprendre bango grande sœur na ngai azaki ko vivre ne vie bien avec se de prier na ye avec côté ka moi ba loso avec côté ka mal ba loso ba madesu ba biloka bisi vraiment afungo c'est moi mesane azote ka be épices ka ndenge za biso na kinde to se de prier ka ndeka to se de prier ka collection moi si avec côté ka be épices na ye et ko arriver comme na temps mo boye bi ka ba temps mo ba to comme ko kinde ba lufu grande sœur na nga akome ko kinde lufu première fois ke lufu asombi babiloko ne basaka loso basaka farine bachasa sucre ba manzanza miliki en tout cas vraiment asombi babiloko ne ebele makasi mobala grande sœur nanga o avec le roi que no kam donc chéri quoi avec nani
azaki fiancé te chéri kaka o biso to ebaki na ndako ayaka na ndako to ebiki non aza chéri ya sœur azoya na ndako basolaka bien to sola ne pe bien en tout cas beau-frère na biso comme na binge beau-frère na nga vraiment azaki vraiment ko sola bien to zaki na ndako très bien soka na ndako se akolambele achile biloko alie se razote en tout cas bongo ezo bongo vraiment que zeko kota pas sur na biso azote ka biloko lufu vraiment azaki vraiment na mbongo ebele tanga bandi ko kende lufu wana marchandise et mataki nango akufungoli si dépôt nae akotisi basaka loso ebele basaka semoule basaka sucre basaka ba carton ya ba corne beef ba carton ba bidon mafuta donc akoti biloko ebele afungoli ki dépôt nae ndeko nanga mwasi o nazo binga keno akufi sur place cher nanga wana en tout cas azaki na motema malamu azaki sœur moka sola bien maman biso akufa me ye mutati kala kilo kwa kenon azo sunga biso baleki ne parce que to botama 4 ya zaki mona liboso mona mibale ya mobali a se débrouiller kana ya kindane ba braza te ka ba bilamba ne ngana petite sœur nanga tozaki ko vanda ka donc tozaki vraiment kenon la responsabilité à grande sœur nanga grande sœur nanga zaki ko kende lufu wana azo vraiment azo sala mbongo na niveau moko imaginer te akomi ko louer même mituka ezo donc ezo somba biloko na lufu ezo ya na Kinshasa bato bazo somba na détail ye moka zo teka donc avec vraiment côté ka vraiment ko imaginer te marchandise et kola ki makasi ayeki ko fungwisa des dépôts na ye tant ko fungwisa des dépôts na côté ka ana vraiment mobile na ye pe azeki ko ya ko sunga ila musu bazo teka mobile nila musu mona ya ya bimia ke église to abimia ke ba ferme musu mobile na tikala zo teka mais oh nyoso mobile na zeki ko teka ezaki marchandise ya grande sœur na ngai otozo beta lisolo en tout cas zaki motema malamu grande sœur na ngai azaki kosola kitoko azaki fille moko oke non azaki ce que ça na problème à koete même la famille batu bakome koya ce que ça na problème on a problème mbongo problème soki pe ya nini mais à koede grande sœur na ngai koede en tout cas azaki fille mo azaki kolongola te azaki kobakisa te donc azaki mutu mo azaki kosunga bato problème ezaki koya na matanga ba problème sur matanga ezo na famille azopesa ba cotisation même so kotila biso na ba fête même ma hôtel so ba cotisation kolata biso ma camion ba classe na biso voir même en tout cas mobala compte na nga zaki koyana tozaki kosoane bien tozaki koyambe pe bien bandeko nanga nini c'est passé ki pona betemio lisolo oyo vraiment oyo zo sala pasi pe mawande kona biso akufi kaka boye donc atiki mwana te problème atiki mwana te azena mbongo ne belé mbongo ne nyosho esili kaka akosi ya nini yango lisolo nazo betela bino grande sœur na ngai abanti koteka akomi kosala ba marchandise nae akomi koteka comme na mbongo ebele ka ndenge ezalaka mibali na biso bakosaka biso bandeko na ngai mobala grande sœur na ngai ye ayebisi grande sœur na ngai bike non eza na motu moko azosala ba démarche à poto nana besoin yo tonga tokende poto grande sœur na ngai bi aloko ape naza na idée na voyager na ngana longa mboka oyo esala bien loko ngana toza couple toke continuer couple na biso ata na poto tofifra na biso kuna parce que ezala bien ayebisi bike non c'est comme ça kasi nani mutu yango ozosenga mbongo azosenga biso mibale aosenga $14,000 mutu moko $7,000 $7,000 quand tu nga loko azaki déjà na moi fond na ye abi ah si c'est comme ça tu koki kosala ndeni poto ke de biso mibale et simba te parce que mbongo on a za nango et koka penza te naza vraiment ba $14,000 raté c'est mieux yo moko kende ce qui OK en tout cas tango kokoma kuna au sale effort au luke musala obongami après ça oyo kotinda mbongo ngapi na voyager na kepoto baselinga ba démarche parce que to vanda ensemble nazo sala ngo à bonne volonté parce que yo zamba nanga to umena yo to vanda matin ebele osunga pe na mwa bilo mike quand même en temps to vanda eta mulai na ebi yo na ebi motema no en tout cas koza motema mabete envers ngai mobali pe antimia bike non o lobi ida bien lo kwanga za mobali so na ke poto na obosé makasi na bengisa yo toke na biso kofanda kuna na poto bandeko na ngai ndeko na biso pe ya mobali asengi ndeko na biso ya mwasi mbongo abiki no pesanga $7,000 ngana pesa moto azosala ba démarche parce que bato liboso basi bakendaki deux personnes ici baki wana eza ba camarade nanga so na sollicito problème parce que naza sûr na mutu oyo azo faire voyager biso en tout cas ye raté ta ba camarade nanga mibale bakendaki poto ngape aselanga ba démarche soki esimbi ngape na tindi mbongo na ndambo oza nango tosangisi ye passer lo ba démarche yo pe eko région nanga kuna na poto ndeko na biso ya mwasi pe ansimi aboyaki na ye te
bande ko na ngai ndeko na biso ya mwasi azwi $7,000 akanisi pena $7,000 batekaki biloko na ndenge moko koyi kosakana te bateki pena biloko azwi fond na ye na capital na ye asangisi apesi mobali mobali apesa camarade oyo azosala badémarche apoto mpona affaire voyager azalaki so na fond to atikalaki maboko pamba mwa mbongo mike mike atikalaki nango akomi kobalusa kaka mpona asavance mais malgré atikalaki wana mbongo ya bimisi na mbongo ya tikali nango ekoka lisu te na fond oyo azalaki nango mais ase sacrifier kaka po mobali avoyage akende poto mpona un jour mpe abengisa ye mpe asala nini amata mpo bacontinue couple na bango bien na poto ndeko na biso ya mobali mpe apesi mbongo epa moto azali kosala ye badémarche ndeko na biso ya mobali ntango apesi mbongo basala ye badémarche esimbaki nango mpe badémarche asali badémarche nyonso bamikanda nyonso badossier nyonso oyo basengaki ekokaki ndeko na biso aye kovoyage ake kokende na Belgique ungana wabetela biso lisolo ndeko na biso komona ndeko Frank ntango aki na poto akomi na Belgique s'installer na epe bien ka ndenge ezalaki na bakamarade kuna na poto oyo abengi atindaki na poto kuna aza barelation na ye ntango akomi kuna na poto avandaki na ndako bami na bango kaka kuna oyo bazalaka kuna na ntango moke ntango bakoki kolakise mwa nde babetaka kayu nde batambolaka nde vi ya poto emarchaka nde aye kozwa mosala ntango aye kozwa mosala ndali kosala mosala na mokanda ya camarade mosusu kuna na poto kuna kaka mpona bapistolet po vie ezalaka stable ndenge ezalaka keno ndeko na biso ya mwasi wana ya mobali wana ake na poto akomi kovanda na poto abanini kosasorti moke mwa bakayu babilo mwa ndenge wana ndeko na biso mpe ya mwasi atikaki oyo naloba grand tien na nga atikalaki awa ye mpe abandi koboseka moke na batamo boye ekomaki keno lufu na biso na kini lufu ekomaki mwa kilo gouvernement yobika ya biso ya Congo ndenge ezalaka mwa bataxe ekomaki ebele bakome komwa kotia mwa bakale babiloko yango ya lufu wana nde batamo oyo baye kokanga lufu bato bazokende so baokatisa su lufu te donc ekomaki vraimen tamo déficit mpona ndeko na biso wana en tout cas possibilité ezalaki lisusu te abi nasala nini abandi kosala effort ya koteka ezosimba lisu te en tout cas ezalaki kosimba lisu te ayaki kokweya azali so na eloko moko te ti abi lokola tika na mwa moko mokie mpona kosa sorti na banda koteka ata mwa masanga mwa basekret esalanga kaka keno na vivre tandis que mobali aza na poto azali so abandi mosala aosala nini akobanda kotindelanga mbongo nga mpe na kosa sorti mwasi mpe afandi basolana mobali na poto tonton Frank boni oza bien moko atini mwa $50 ndeko na biso asali atie mwa nini oprovision na ndako asongi mo bandeko ne ya basi ti ekobi premier mois deuxième mois troisième mois bakontinue aka bongo quatrième mois cinquième mois sixième mois bazokontinue ti bazovanda mpena une année ple baosola bien ekoarrive na batamo boye ndeko na biso ya mwasi akomi so abengi mobali abengi tonton Frank un mot boye moi ba réger ba bilo mo ndengwa abengi tonton Frank un mot comme on a bengi mo atie na répondeur un mot so abengi bo na je tonton Frank ne so bengo na oso ote omoni na kene musala mo na fungola téléphone ezate ba bilo mo ndengwa na toto travailler toute la journée toto si ça ba 22h 23h na ye na sa fatigué fona la pongi ebika misala poto ndenge ezalaka donc il faut que se sacrifier ta ezate donc moi ezate ndeko na biso mwasi mpe azopatiente kaka ndenge ezalaka nde ale moko obenga tonton Frank ile mso abenga basystème oyo bando osala ke obenga mobali na video ando abengi na video mo bazosola mwa confiance ezalaki ti obenga mobali na video mobali aza na mbeto alali obengi na video bozosola mo obengi mobali na telefone emona bosoli na video donc confiance ezalaki makasi mo naza na mosala mwena yambo esa te talaka abengaka na video babenga na video moni ezosala mosala esili le musa kolala pongi ba 0h 2h 3h mona obinga mobali na video ka pona kolandela so mobali aza na mwasi to aza na mwasi te mona obinga mobali ayambi mais comme na tamo mobali so abengi na video mobali a rejeter abengi na video mobali a rejeter ba pela so rejeter ba bimu ndonga c'est pas normal ndeni na ndo obinga mobali nanga to so la ba air nyonso ba air tardif mais ko koma ba tamo bo so na bengi mobali aso yamba te téléphone komi ya kokanga mo ba rejeter ba bimu ndongo wana na otuna pe nani nga pe na poto place mobile afandaka adresse na ebité relation mo côté lo moti na banti ko luka ba camarade ka pona ko sa ba enquête pona ko yeba mobile jusqu'à maintenant et comme nini mo to sola ne ba réseau azo pousser mo ka lo ba ke no te na zakina musala mo te connexion za ki te webi ka mbala poto de bazalo kuta so asa sudi ya mobile pona na poto asa su moi si na poto nde ba kosa kaka bande ko na nini c'est pas ça qui lisusu ndeko na biso ya mwasi akomaki
ko se déranger makasi yo ebika ndenge za ke na osi mbongo no ya ebele osi sacrifier opesi mobali obi mobali ke le poto so ake poto abengisa yo mbongo ya ebele foma ke na okokosa lango ba faire to yo moko ngo ke le poto asu mbongo na apesi mobali mobala ki ne poto mobala kuma na poto kuna boy babanda ko benga e moi se banda ko benga téléphone zo soni o yamba te e mo boy o benga e boy allo connexion blo mwande ngwana e mo o yamba e blo mwande ngwana e mo batinda isu mbongo te ninga zo ko tina mo ba 50 ba 100 atinda isu mbongo te bande ko na ngai or que mobali ko na poto akoma na makambo ne mususu ndeko na biso ya mwasi awa ayebi loko moko te si et après ça kama leki na yo wana kaka o leki ne mususu mwana bango ya suka habité quand c'est aux ko se déranger ndeni kapi na sa ba camarade nga bavana na Belgique baza kuna baza pena mingi na ko contacter moko na ye business tout na ye en tout cas poto pe bunga na ngote poto vraiment ba yeba na bango yo epesanga kaka adresse place mobile no avandaka yo komeni nga adresse nga na adresse na pesi camarade na nga sala enquête to ebake mobile wana elonya zo sana na poto abali te elonya za ko sala keno abana ko éviter parce que yo pesi mbongo ne belé ko tika ngo le kate deba na biso ya basi bakome kolobo ya koma fetu ko za mbongo no ebele opesi mobali mbongo no ko sa no makamusu to be otinda ta ba biso baleki no na poto te okene ko pesa mobali est-ce que ça la ka vraiment bande koné bakome koloba loba ba petite sœur bakome koloba loba biso to komo loba lo mwandengo wana ti e ko arriver e comme na famille bakome koloba koma fetu ko pesa mobali mbongo mobali ana oyebi abali ote bo sali mariage te lo komoko to za mbongo na okene ko pesa mobali est-ce que vraiment ça la ka en tout cas famille ba telema ki famille nga ba loba ba lobi bande ko nga ba lobi en tout cas comme ki non ba e comme problème na famille nga bande ko nga ya basi ba pesi sango pa ba tante na biso pa maman na biso ki nga na si mobile mbongo ebele na pesi mobile ba la voyager donc nga na faire voyager mobile ba bilo mwande nga en tout cas ba mes attentes c'est kota ki na famille bande ko nga ba comme ko soigne sanga ba misu ba kangeni nga kanda ba misu ba lobi sanga te en tout cas nga na ba leki nga pe en tout cas endo pesa susu bien te ndeka banquette ya mobeka ya mobali asaki awa kenane poto kala quand des ba Facebook ndeto sola na ba Facebook na ba WhatsApp na mona grand frère ana na Facebook bande ko na ngai na ko so na grand frère na bi andeni ni ozala kana kishasa na za kishasa boni o na za bien au koma bana kombi ngana na boti te mobile na nga a voyager o na oyo yebi wana voyager akenda Belgique ngapi na za Belgique aza côté na PCP adresse habité faut na fouiller habité quand frère il faut fouiller parce que tout justement il faut fouiller parce que ngamone na za na solo kamutasela nga ba pour ndeko mobile na ngai otondo vana na oyo yebi o ndo tekela nga ba biloko awa ya lufu awa banda kenda poto abinga isute ça fait déjà 6 mois yango abinga isute sona bengi ka ba réseau sona bengi ka ba réseau ndazo luka mutu moi c'est nga keti kuna ata elonya sala kabi mama vanda kani ngamona olandi grand frère na quartier abandi ko sala banquette na poto abandi ko sala banquette lukia lukiti ay ko découvrir place mobile nanga asalaka tango ay ko découvrir place mobile nanga salaka ay bisinga bikeno na moni mobile na yo asala na master nanga mobwe master nanga na kisaki photo ya mobile na yo ay bisinga keno tout justement na bi mo mobile auto sala na écoute société moko place boy bafuta biso to mbongo ya bien abi ya solo na oui ya solo en tout cas meka ko sela enquête so ka bali so ndeni amik ko tuna garçon wana o camarade ya grand frère quartier wana habité master on a bien to solane bien tonga bandaki musala azaki vraiment ko solana nga mingi azaki ko kangama nga mingi pona l'accès musala na l'accès ba makamon ndenge c'est pas ça mais master on comme ne franc abi oui tout justement franc yango nde yo wana azali mobali ya petite sœur nga mona quartier petite sœur nga yemta bengisi na poto yemta tinde na poto pardon jusqu'à maintenant master oyo akipa sous petite sœur nga te na kishasa petite sœur nga ndenge azana kutu aza ko s'inquiéter parce que mbongo ya tina mobali na poto eza mbongo ne ya lufu on doit ça ba marchandise ne ya solo en tout cas ça mobali mabe aza fojo comment fait-il ko sala muninga bon vraiment oui to landele balandeli abi ngana ibi makamne trop parce que assistant aibisa assistant makambe belé o vraiment que non so ninga sa likam aibisa ngana kinda kutu nanda kunendenge zana kutu na minute oyo mariage ne eso sala calamité bon mariage ne ko sala calamité d'ailleurs kuna za ba photo ni nyonso ma photo ni nyonso déjà na za ba photo ni ya mariage coutumier o basaki na mwasi ne fille yango avant na lemba ko ne belle fille
belle fille d'ailleurs kutu je me souviens na koya rosa to kende kota la master ngo Frankie na place ya fanda kana yebisika kende za master nga tondo leka to bito kota ato ya otali comme mesate yaya na mobile pe ka ndenge ezala ke na pona kana cadre ka ya enquête habite funa la ndelo kambo tina suka petite sœur na Kishasa petite na azaka bien makasa sola bien en tout cas moi na azaki moi mo malamu funa la ndela pela bangambo tina suka ayeko kutana master ni wana bakepe pa tonton Frank wana na place azaki na ndako ne bakepe kuna basoli peti baso ndeni ni bien oza ulipoza na Kishasa na zangi Kishasa afeni bo anga pe na venda na Kishasa na Kingabwa place on na Kingabwa na afeni bo ni ma boy ya solo c'est que tozaka bana quartier abi moite tema quartier za munene en tout cas to moite e bana ezate donc apito comme na Kishasa na poto toza de famille c'est bien merci beaucoup. Ok, bon mobali wana aiki enquête ai ba fille moi mobali wana na poto asosala nini abala to abalate. Ai connecté pe ba photo fiancé na fiancé na nga yeyo na sa ko bala kala mingi te mariage na nga bokoya. Si moi si pe mobali pe ai ko songa ai ko benga petite sœur ni na kata Kishasa abi petite sœur mobali no oyo pisenga oyisenga ke na sala enquête mobali no asa suis déjà fiancé na poto. D'ailleurs, quand tu as mis baso bala dans une semaine, après c'est une invitation nae baso bala baso sala mariage. Ote ozoko ça, na otu ko benga na otu ko benga même pas 3 jours à to soli mais to soli ne ka ko likola isinga keno aza musala abi kana so azonga na pokwa akobenga nga mais atika ko benga tabi mais azoko ça yo ya solo de ko moi si na Kishasa awa ndeko na biso oye petite sœur apesi li solo oyo abanti ko bela souci ko matin makasi ya banti ko bela souci vraiment ko banti mba moko akomi ko bela aso bomba kaka ba problème na OK makamno so onde ko ya grand frère ana za ko yebisi na Kishasa awa biso ba petite sœur ne totikali ko yebelo ko mokote abombi na ye lisolo wana dotema na soni wana o ya salaki ke no simbongo na ya pesi mobala kende poto moyebeta lisusu lisolo esate abombi lisolo wana e komi ko kukufile na motema oli a partager ta na biso ba lekine a partager abete ata mutu monte lisolo akomika quand akomika lelo malade lobi malade to ke l'hôpital bo malaria to ke l'hôpital bo souci nini o estomac to ke bo estomac zo déranger nga bona bikaka bongo quand akomiko konda ana Kishasa quand nanga komiko konda yango problème nini yango ananda ku biloko liesanga ka te to liaka chaque jour surtout zangi biloko petit frère ouazana ateka biloko ya brasa kuna atika asomba provision asomba bilo nyoso ya kolia en tout cas tozanga eloko kolia te elo nyoso kondela batuna kati quand on a so konda boyini problème ngo nini aso konda parce que zaki mutamunene vraiment makasi kitoko pembe kitoko makasi mutabatika konda bande kuna ngai si ko arrivé je musika to vanda boy quand on nga koti na kata chambre koti na chambre boy akanki kota na chambre to kota boy to mona quand na gangi akoyi na se tanga koyi nga ba quand c'est problème ni yango eza ko se passer au gangi mama o moni nini o tianingisika muto chena se o moni nini asimba téléphone nga pe na kipi mamba téléphone natali ka téléphone na moni téléphone normal o moni nini o te na so kaka muto passe na so ka bien te o so ka bien te problème ni o te na o kaka bien te to mema quand na hôpital toke na kantia na hôpital to memi babandi ko sali ba examen wana ba sali ba examen titi kantia maladie komi ko s'aggraver bala moko kantia ayeko kota l'hôpital ba komi ko traiter bazo traiter mais changer mes os à la carte docteur azo traiter changer mes os à la tête de ayeko sala que non kantia ko vantisa te ma komi pena na suka ko ka isute kantia vraiment au santé que pema vraiment et komi ko pema vraiment komi médiocre pema vraiment komi bien te kantia bandi ko betenga so abi petite sœur na ngai de na zolo baboy ngai ya no na ya kukufa na ko ka isute bi kantia problème ni yango o esila kate depuis kala o banti malade zo kaka bien to solo baté problème ezani mais kana ko isanga so za likameka ko isanga fungola nga kantia petite sœur habité en tout cas na ko ebisano dina za awa na ebisutele na ko sala tonton Frank obino boye baki obino bo za ko mona so tekela nga to vivre ensemble ou on doit partager mieux ensemble na gaspiller bo jeunesse na ngai pa na ye na sala vie mon côté na Kishasa awa yende mutalaki singa vie na lelo boye ndina comme na niveau o eza Frank
Franck asali susuni o Franck ndete oloba boy azui téléphone na ye abi fungo na ba photo alakisinga ba photo totala boy. En tout cas Franck wana asali mariage religieuse ko sala asali mariage religieuse de batinde ba photo o le temps kaka so betelanga lisolo bi keno ndo moni ba photo o temps asika photo wana alakisi ngai asi photo amitaliye mokonde Franck wana asali mariage religieuse nde batinde ba vidéo nyonso pa ndeko na biso mobali ko akendaki poto na vidéo nyonso atindaki ndeko na biso ya Franck kota ndeko na biso ya mwasi temps asika ba vidéo atali kotala tali bo akangi misu ndeko na biso ya mwasi ko kufa nyonso yango wana petite sœur atanga bi grande sœur otinga wapi abi déplacer ya nanga kufaki totolo basali crise mbala moko après avoir collectionné la vidéo ya mobile ne o ya pesa ki mbongo basele ba démarche kende poto tangu ya ko kende poto wana abengisa grande sœur na ngai de mobile wana asali mariage na mwasi mususu kuna na poto de choc wana ekosala ke grande sœur na nga akufi na minute oyo muto to so beti ya solo azana morgue. Asana morgue pourquoi parce que akufi na choc ya mobali oyo ya gaspiller ki mbongo ne nyoso mbongo wana kokeke kobingisa akokeke kotinda ta petite sœur na eto ye moko basele makamba kende poto mais se sacrifier mbongo ne nyoso ya commerce on doit que nango lufu apesi muto basalela mobali ne ba démarche kende poto après avoir ko kende poto akiko bala mwasi mususu na poto o pona mikanda kande bino bala poto ba keno na ni mobali mwasi mobwe ka pona mikanda to mona api mobali bake poto a se sacrifier pas bosser na épée et si la bengisi pe basi na kin boko sa biso pona ni ona ningi moi simobwe poka kana so mikanda poka kana so mikanda papa olinga mwasi pona mikanda est-ce que boboya na lelo na lobby bo sa divorce lelo na lobby après wana so bo sa di divorce ata wana so bo balani bo fandi pona mikanda est-ce que bo sa divorce lelo na lobby botika kokosa biso ko bande ko mibali botika bopesa biso pasi makasi tande ko na biso ya mwasi lelo akufi akoti na sama bele akosi yani akosi na bino mibali bosa mitema mabe boyebi combien basi bakufi na Kishasa akosi na bino mibali ubokenda poto peut-être basi ya Kishasa nde basala ba sacrifice po yo mobali okende na poto peut-être so mbongo na ebela pesa po yo kende poto peut-être asala ba effort moko atangi so ba classe donc asala ba effort moko okut na famille atikala ko sala ngote pona ni ke no soki lelo ke poto obengisa mettons au ke poto au décevoir ya ngomoni basi bele bazolela ba fina bino na poto kuna izo marcheté pourquoi parce que bosali bango pasi makasi bo mekano ko bengo bo mekano ko bongisa bande ko na biso mibali en tout cas na fingi bino te bosa vraiment mitema mabe de ko na biso moi sakufi asana morgue lelo eza vendredi dimanche baso bimisi pour ba ke ko kundae obi pas opesi de famille wana obi combien bazolela na kombo na yo Franck ou décevoir famille na makasi est-ce que kozwa kimia ou zwa kimia te okola la pongite ta la famille de balaki famille moi si bazoleka tongo midi poko babi Franck yo kotikala kobonga te Franck pongi na onyonso yo kolala ndo mona ka mwana bango place nyonso kotambola okomona kaka mwana bango effectivement ndeko Franck ana zo betela camarade ne po camarade ne ana na poto wana wa komaki relation makasi na Franck wana botu nangani avant que tu ndeko na biso ya mwasa kufa ndeko na biso beta lisolo o ndeko na biso ya mwasa za na morgue ndeko Franck akomi komona ndeko na biso ya mwasi soit déjà fiancé na ye o ya benisa ke na poto atinda ke na poto akomi komona akomi soka lali kakaboy aomona image na ye soka ke ko azolamba na cuisine aomona ka image ya fi wana wa kufaki tala niveau to komi est-ce que Franck wana akene ko senga bolimbi c'est pas nzambe na mabe ya sani to akikosenga bolimbi c'est pas bande ko na basi o ba petre mwana bango lelo asana sama bela cause à Franck yo Franck ozana kimete na minute ndeko Franck akomi kolela bande ko nanga ndeko Franck azolela abiaza na kimete na musala azomona ka image ya mwasi na Kishasa moya pa betela mwasi ne ya kuna ya poto lisolo ezate akomi kosala ba insomnie akomi soka lala azomona ka image ya ndeko na biso ya mwasi o atikaki na Kishasa akomone na ba rêve na ye akomone place nyonso azoki na omona image ne ya mutakufa botika kosala bongisa mabi makasi so lingi mwasi te boyeka à partir kini awa ezate ke no ofandisi mwasi 50 ans
OK poto bike na kobala OK kuna o changer na yo o changer na yo makambu olingi mwasi mususu kuna bio o na lingi ka pona mikanda bwa mitema mabe makasi bande konanga merci beaucoup na patience na fidélité bozalaki nango la chaîne biso ya Rayon JM officiel TV to comme na suka merci na ba o nyos balandaka biso bo s'abonner na chaîne biso bokozala jamais déçu to pesa kama solo o bande kona biso ba pesa biso pona ba conseil na ba idée na bino esala biso bien makasi. Merci na o azaki sima bilili babi DJ Babu azana sur place. Merci na Fex Bofende de Italia motema ya mama Nicole Fula bambote belé place bozali. Merci na Titi Bundes banque eloba nango mama Irene Masiando ki babi identité ya Bundes motema ya Shuna mingi ministre SP sans oublier babi kenon tout bon ça kaka Léon Moulumba joyeux anniversaire à toi mon grand frère babi grand frère ya chez Coco Moulumba babi vice gouverneur ya mboka na biso RDC Congo to pesaka bambote baye mutazo sala impact na idéologie na kati ya mboka na biso RDC Congo. Merci beaucoup, on se retrouve à la prochaine émission. Merci, bye.